Mbote lisusu bandeko na nga, bandeko oyo ya ngai, tomesana kokutana kutana boye. Soki bokosenga tolobela bino to topesa bino basango, toyaka yaka ndenge wana, parce que contrat tosigna yango wana. Lelo makambo eza ebele na mboka na biso, ndenge ezalaka ebele, ekobakisamaka. Nalobaki que je compatissais na bandeko oyo bakufi à 20 km na Tshikapa. Nous compatissons. En même temps, tozali kosouhaiter ba joyeux anniversaire na mama Nicole, mwasi ya papa Gilaredo kuna na Paris, na France. Mieux vaut tard que jamais, ndenge balobaka. Kinshasa la capitale, bamosusu bapostule, bamosusu bapostule te, bamosusu baboyi, bamosusu bandimi. Est ce que eza mpona parce que baza na base électorale te, baza sûr te ya kozwa, to eza mpona baraison mosusu? Parmi bato baboyi kote, tokotanga DCI ya mwana mboka Vidi Chimanga, tokotanga Démocratie chrétienne ya mwana mboka Eugène Diomi Dongala, 7 ans de prison depuis que aza na kati, komata kokita na kati ya mboka, libanda ya mboka, bake kuna na Genève. Diomi Dongala alongi, me azalaka kuna. Qu'est-ce qui se passe? Masolo tokobeta. Mpo na nini parti na ye baboyi kopostule? Bazali kolier sort ya république na individu, to eza na baraison mosusu? Masolo, maître Magloire Kasongo, secrétaire général ya Démocratie chrétienne. Mbote, maître. Mbote, ndeko Eliezer. Bienvenue na Cour des grands, émission tokomi wapi. Oza malamu? Malamu. Omoni kaka baparti politique eza ebele, olobi okende kokɔta na Démocratie chrétienne. Parce que tokoki koyeba mpona nini d'abord ya choix na yo na parti oyo ya Eugène Diomi Ndongala? Bon, Démocratie chrétienne, nakota yango depuis 89, 1989. Nakota Démocratie chrétienne par une conviction. Ebi na série wana, Démocratie chrétienne ezalaki parti ya monene na kati ya mboka na biso. Honorable Eugène Diomi Ndongala, c'était l'un des grands leaders ya RDC et j'étais convaincu que la Démocratie chrétienne ezali parti moko malamu, et surtout bavaleur chrétienne oyo Démocratie chrétienne ezali koprôner. J'ai trouvé que ezalaki vraiment un bon cadre mpona nameka na œuvre na politique na yango. Nakota na kati ya Démocratie chrétienne ntango wana tozalaki encore jeune. Tala lelo tokomi na 2018. Tokota yango depuis 89 na biso na kati ya Démocratie chrétienne. Bavaleur na kati ya Démocratie chrétienne, parce que komona na mosika na komona pembeni ekeseni. Ntango sikoyo opusani pembeni ya Eugène Diomi Ndongala, omoni en lui un homme d'État? Si oui, lelo akangami awa, kokangama na ye eza makambo soki ndenge nini te. Akangami, balobi aviole ye, wana azali kopire bavaleur yango wana. Aza un homme d'État, ndenge touti koloba. Aza homme d'État, un véritable homme d'État même, sinon il n'allait pas occuper baposte oyo akipa na kati ya mboka na biso. Oyebi ke agéra et non depuis régime ya Kabila le père ou fils, mais agéra depuis l'époque ya Mobutu. Donc c'est vraiment un homme d'État. Il a, sinon azali détenteur même ya basecret d'État en cette qualité. Alors bon, par rapport ya makambo outi kolobaki na oyo, ndenge azali ya kokangama, je pense que wana ezali lisusu secret ya motu te. Kokangama na ye eyebani ke non, ezali complot oyo esalamaki ke non, mpona baréduire ye au silence. Ça, c'est connu de tous, raison pour laquelle okomona na 2013 ou 14, il y avait des concertations na kati ya mboka na biso awa, et présidé, je crois bien, par les sénateurs, le président Kengo wa Dondo. Il y avait une commission esala travail kati kuna, eyebaka koétablir liste ya baoyo bazalaki considéré comme état badétenu politique. À l'époque, le pasteur Kutino était encore en détention, mais il y en avait six et sept. Na sept wana kuna, il y avait le pasteur Kutino et l'honorable Eugène Diomi Ndongala était toujours cité comme détenu politique. Là, je dis bien en 2013 ou 14, lors des concertations politiques na kati ya mboka na biso. Toyei koévoluer, comme balobaka, politique ezali dynamique. Toyei kokóma na dialogue ya Saint-Sylvestre awa, après examen ya badossier au cas par cas na niveau ya bacommission oyo etravaillaki na kati ya dialogue ya Saint-Sylvestre. Bacommission wana kuna, on avait des grands juristes na kati ya mboka na biso awa. Du côté ya majorité présidentielle bazalaki na kati, du côté ya société civile na du côté ya opposition. Baexamine badossier ya bato moko na moko na kati ya bato oyo baconsidéré bango comme étant badétenus politique, ezali na honorable Eugène Diomi Ndongala na kati. Alors je me pose la question: soki yo oyebi ke no moto akangamaki mpona bainfraction, soki ya droit commun, soki ya nini, mais pourquoi ntango bovandi, boza kotravailler en commission oyo bozali na bajuriste ya opposition na bino bato ya majorité bozali kuna, pourquoi bopesaki baargument te mpona kolobaka non, lui, il akoki kozala comme détenu politique te au vu ya baélément oyo tozali na yango? Omoni, il faut toujours kolinga débat ezalaka contradictoire, faut pas éviter les débats contradictoires. Soki ozali na baargument, kokende kobatama na nsima ya caméra te mpo olobaka ke non, voilà, X a fait ça. Benga mutu oyo oyebi ke non, aza na argument contraire na oyo ya yo, bodiscute, oconvaincre ye ke non, oyo nazoloba eza ya solo. Lelo bozoloba ke non, droit commun, boye na boye, mais kaka bino moko bokendaki kotia ye na liste kaka ya Saint Sylvestre te, liste même ya concertation oyo ba haut cadre ya pays ya majorité, je dis bien ba haut cadre ya majorité, bazalaki même baprésident ya bacommission wana kuna, bandima kotia ye comme détenu politique à l'époque. Je dis bien, ntango nao pasteur Kutino aza nao na kati ya prison kuna, batiaki ye na bapasteur Kutino na kati kuna. Mais pourquoi na baforum nyonso tu wana kuna bozo kotia ye comme détenu politique, ekoma na suka bokoma lobaka no, voilà, il y a des infractions de droit commun? Je crois eza na cohérence moko ata moke te. Je crois nous devons être à un certain niveau quand même conscient dans ce que nous nous disons et dans ce que nous nous faisons. Au-delà de ça, l'honorable Eugène Diomi Ndongala, malgré l'injustice oyo azali koconnaître par rapport ya détention na ye, akenda na niveau ya nani, ya comité ya droit de l'homme des Nations Unies, akenda kointenter un procès contre la République démocratique du Congo par rapport ya baviolation ya droit oyo esalamaki na kati ya mboka na biso. Na procès oyo ya ye, violation wana ezali, même sur le plan local, ezali baviolation moko très grave, mais sur le plan international, baélever yango na nombre ya monene ya baviolation oyo batikali kosala, oyo batikali kovioler badroit ya honorable Eugène Diomi Ndongala. Alors na niveau ya comité ya droit de l'homme, viole badroit na ye parce que ye mpe aviolaki ti. Donc lokola aviole, omoni mikolo oyo ekomi système ya Te, mpona zoba ezali viol ya viol oyo ya comme infraction te. Nazotuna te. Ekomi ka système ya osi oyoki lisolo ya coup sur coup? Te, nana nayoki yango te. Soki oyoki kaka moto azoloba soki mama na yo, yo mpe loba na ye mama. Donc système ekoma ndenge naza kuna te. Donc lokola balobi, lokola ye aviola na mosuni, ye mpe baviole badroit na ye. Bon, eza réciprocité te. Te, eza na sens wana te. Badroit na ye baviole eza ndenge mona viol oyo ozo koloba te par rapport ya chair. Nayebi ke peut-être je vais pas entrer na badétail wana kuna. Soki ozalaka amoureux toki ndenge nini, bon, moto aza na conviction ya viol na ye azo kolobela, mais moi je parle ya viol ya tant que oyo baenfreindre badroit oyo ya ye azalaki nango, oyo bairrégularité oyo baconstate na kati ya jugement oyo RDC ezwaki, comme ezalaki pris na niveau ya accord, babengaka na niveau ya cour, babaki non, arrêt oyo Cour suprême azwaki, babi ke non, accord wana e arrêt wana eviole badisposition ya droit oyo ezogarantir ya bato, oyo ezogarantir bato badroit de l'homme. Alors na yango, na niveau ya comité ya droit de l'homme, baordonnaki na République démocratique du Congo bayebana kolibérer l'honorable Eugène Diomi Ndongala mpo bamonaki baviolation ya badroit. Nayebi koza très sensible ntango bazobamba baviol, mais ezali viol oyo ezokanisela te, eza baviol par rapport ya badroit na ye, ndenge bayebaki koémietter yango, baviole badroit. Et puis yango esala ye ke non, basenga na RDC ayebana ko annuler. Mais ti sikoyo oyo ezali eloko ya grave, RDC nanu aexécuta décision wana te. L'honorable Eugène Diomi Ndongala azali ntango nyonso na kati ya prison ntina mokolo ya lelo oyo. Et puis ce qui est encore paradoxe, République démocratique du Congo auti kokota na comité ya droit de l'homme ya Nations unies oyo erandaki décision oyo esengaki na République démocratique du Congo ayebana kobimisa l'honorable Eugène Diomi Ndongala na cachot, mais. RDC aboyi, sinon jusque là azali ko se réserver mpona kolibérer président Jacques Diomi Ndongala, mais akei kuna na niveau ya Nations Unies mpo akoma kosiéger na ye kuna. Yingi olobaki non, akobanda kozwa na baninga mosusu bazali kuna bamikano, badécision oyo bazwaki kuna na niveau ya comité wana mpona RDC, mpona ka ya honorable Jean Diomi Ndongala. Bakobanda kozwa badécision wana mpona baétat mosusu. Ozomona déjà eloko oyo ezali kosala ya mabe, oyo ekopesa image ya mabe na kati ya mboka na biso, mpe na niveau même ya niveau ya droit de l'homme kuna. Ekomaki non, RDC eboya koexécute décision ya instance wana, mais or RDC lelo azali appelé ya kosiéger mpona kozwa badécision contre baétat mosusu. Ozomona déjà dans l'avenir scandale oyo ozala ntango baétat mosusu bakocomprendre yango, bakobanda koboya koexécute badécision oyo ezali prise kuna. Pourquoi? Parce que la RDC oyo ekomi lelo parmi badécideur kuna, atikala koexécute ate eloko moko te. Moni ezali grave. C'est pourquoi tozali ntango so kointerpeller baautorité na biso, bayebana kocomprendre que non, nous sommes dans un état de droit. Un état de droit ezali état oyo soki en tout cas mibeko elobi na yo que non, wana ofaillir, il faut apprendre à s'incliner, et non même quand tu n'es pas dans les bons droits, olingaka kos'entêter parce que tu t'estimes si c'est qui, je ne sais pas. C'est vraiment déplorable. Est-ce que lelo tozomona dossier ya Diomi ekoma soki ndenge nini, hein? Balobi tout le monde sauf Diomi. Toyebi te bafi yango, ngana namona bango te. Bakombo na bango tozoyoka kuna, bapesa bakombo mosusu, baye kobimisa bakombo mosusu, donc eza lokola potopoto. Selon yo, parce que même na 2011 Diomi azalaki candidat président de la République te, azalaki juste, ngai nazalaki kokita na ye, candidat député national, aleki mais proche ya Etienne Tshisekedi. Bon, qu'est-ce qui fait que ezala lokola un acharnement contre la personne de Diomi, bakolimbisa bato nyonso sauf Diomi? Parce que même baréaction na bango, okoyoka ministre abimi alobi boye, okoyoka barencontre te, bato nyonso, ainsi de suite, alors que tomona na mboka oyo musicien balobi aviolé, baeffet eza établi, après babimisi ye, basaleli ye carnaval. Mais qu'est-ce qui fait que lelo même bao baboma bato babima, bapesa bango kombo Shikata? Alors, mais qu'est-ce qui fait que Diomi Ndongala, qui n'était même pas candidat président de la République, juste un député national, makambo ekóma na niveau ya que tout le monde sauf Diomi Ndongala? Est-ce que c'est parce que ntango peut-être azalaka ministre na bango, ayibaka, azwaka mwasi ya mutu? Bon, qu'est-ce qui se cache? Lokola yo ozalaka même proche na ye, peut-être eza bisika so tokotaka te. Oyebi, jusque là même biso tokomprendre eloko moko te. Qu'est-ce qui se passe là-bas? Ezali kaka na mitema ya badécideur wana, bazali kolinga te ke abima. Bango nde bayebi au juste qu'est-ce qu'il y a, parce que Yo en tant que proche collaborateur ya Diomi, oui, nga en tant que alobaka na yo nini na litoi? Oui, parce que le problème, c'est quoi? Ntango azalaki na gouvernement, asalaki eloko moko? Quelle est la version que Diomi apesaka? Peut-être force na ye, ancrage na ye sur le plan politique, peut-être ezobangisa bamosusu. Yango bazoluka soit baréduire ye au silence, mpo oyebi ke l'honorable Eugène Diomi Ndongala, après élection ya 2011, acréaka mouvement oyo babengi Majorité présidentielle populaire, po ete toconstataki ke no, baélection ezalaki tellement attaché na bairrégularité moko ya makasi par rapport ya élection ya président Tshisekedi oyo Démocratie chrétienne na Majorité présidentielle populaire ebandaki korevendiquer la vérité des urnes. Alors mouvement wana, sincèrement, ebandaki kogêner bamosusu e ndenge ebandaki kokóma na ampleur moko ya makasi. Alors je pense bien qu'il fallaki koluka koréduire les leaders ya mouvement wana kuna au silence, mpona kopermettre ke baoyo bazali na bavision mosusu bayebana kokende. Et au-delà de ça, ozomona lisusu mpe constance ya honorable Eugène Diomi Ndongala. Ntango baélire ye député national, président Etienne Tshisekedi alobi ke bato oyo tu bazali baallié na ngai base réservé na kokota na parlement. Il a été pratiquement le seul, sinon parmi les seuls oyo batikala kokota te na kati ya parlement, malgré baappel basala ye ke no, ayebana kokota na parlement. Atikala kotia makolo na parlement te, mais un député élu. Pourquoi? Parce que alingaki arespecter principe. Pourquoi? Parce que alingaki agarder constance na ye par rapport ya vision oyo azalaki na yango. Je crois, au vu ya baélément surtout wana kuna ya mouvement oyo acréa ya Majorité présidentielle populaire. Par rapport ya refus na ye ya kosiéger na bainstitution oyo tobandaki koconsidérer comme état illégitime. Alors je crois, c'est le prix qu'il a payé. Oyo lelo oyo bazokangela motema mpo bayebana kolibérer ye te. Mais nous pensons que Dieu est grand, il finira par être libéré. Maître Magloire Kassongo, la politique de la chaise vide ne paie pas, dit-on. Boboyi kokota na train ya mapono, alors que parti na bino, nkombo nango Démocratie chrétienne. Certainement que la démocratie ne se résume pas à l'élection seulement, mais les élections font partie des pratiques démocratiques. Ce n'est pas une contradiction par rapport à ce que vous prônez ya idéologie na bino ya kovanda libanda. Sikoyo ntango bovandi libanda, qu'est-ce que vous proposez? Mpona nini boponi boboyi mapono? Bapratique démocratique esalemaka sur base des principes bien établis. On ne peut pas se dire que non, voilà, tozosala bapratique démocratique sans que bozala na barègle du jeu claire, bozala na baprincipe oyo boza korespecter. Lelo oyo Démocratie chrétienne eboyi kokota na baélection. Pourquoi? Lelo oyo nous parlons des élections par le fait ya accord ya Saint-Sylvestre oyo etracé base mpo tokende na baélection. Accord ya Saint-Sylvestre, na chapitre 5 na yango, au-delà ya chapitre oyo ezolobama baélection, esengi que non, baélection il faut esalama dans un climat décrispé. Et pour ce faire, il faut tous les détenus politiques, les détenus emblématiques bayebana kobima. Il faut baoyo bazali na libanda na mboka bapaya, oyo bazali contraint en exil, bayebana kozonga na mboka mpo toyebana kozwa baélection oyo ezali crédible. Parce que oyi likambo ya baélection eza likambo oyo ezali tosali na 2011 awa, omoni ndenge ya kocréer catastrophe na kati ya mboka na biso. Alors nous pensons que cette fois-ci, soki torespecte barègle du jeu, baprincipe oyo ezali établi na niveau surtout ya accord oyo ezali vraiment un acte politique oyo eza kopermettre que non, tokende élection ya ndenge ya kimia, soki torespecte yango par rapport à ce point là, je pense que tokende élection oyo ezali crédible. Mais tomoni que non, on était très engagé dans le processus électoral awa, mais nous disions toujours que non, Démocratie chrétienne ekende na baélection kaka soki basali décrispation. On croyait que dans le temps ou bien en évoluant, bakoya kodécrisper situation ya badétenus emblématiques. Mais toconstate que non, ntina suka na dernière minute, bayebi kodécrisper situation ya badétenus emblématique te. Et pourtant ezalaki accord oyo tozali kobenga tout le monde mpona toyebana korespecte yango. Même une résolution ya Nations unies ezali koappuyer accord na biso oyo tosilaki kosigne awa. Nzela na natuna yo momi lelo otalika quand rais alobi mbo nalingi kimia, atiki Eugène Diomi Ndongala, siko nde bokokɔta na processus? La politique est dynamique, processus oyo ezali très dynamique. Nous voulons d'abord batika et la situation restante et on se définir clairement. Mais je souligne que non, la politique est dynamique, ezali mathématique te ke osali boye te, lobi réponse ezali boye. Oyo ezali politique, la politique ezali très dynamique. Alors nous sommes tous engagés dans cette dynamique ya politique. Yango tozali kosenga nanu bayebana kodécrisper situation. So badécrisper situation na cadre ya dynamisme wana, kuna totala comment les choses vont se Ozala plus clair, tika koloba makambo ya nalingi badécrisper, parce que lobaka ke ya liboso tolingi batika Diomi Ndongala. Donc c'est ça la conditionnalité ya ke mpo na biso tokɔta na processus, esengeli batika Eugène Diomi Ndongala. Te, biso tozali respectueux par rapport au principe. Tozali kaka seulement kocibler un seul individu te, parce que ezali revendication oyo ezali fruit ya accord ya Saint-Sylvestre, ezali accord oyo tout le monde a signé. Alors nous voulons que cet accord, par rapport à ce chapitre oyo ezali kosala ete toyebana kokende baélection crédible, ezala respecté. Ozomona tozali kocibler, kozali koréduire yango na individu moko te. Mais nous pensons que il faut kocultiver respect ya accord na kati ya mboka na biso, respect ya baprincipe. Soki tozali kocultiver respect ya principe, tout le monde aye comprendre à un certain niveau que quand on prend un engagement, il faut respecter. Je pense que mboka na biso ekobonga. Et puis soki na niveau ya décrispation basali yango, bakomona que non, tokende baélection moko oyo ezala crédible et puis oyo ezala vraiment apaisé. Ouais, kolier. L'affaire d'État, l'avenir, kohypothéquer avenir de toute une nation, kolia yango na individu, alors que baindividu balekaka. Bozomona te que vous n'aidez pas la République ya kobima na libulu esika azali. Vous Parce pensez que nazo continuer, parce que tomona na mboka oyo, Etienne Tshisekedi na 2006 alobi tokema ponomi te, mais bayaya bakenda, bakonza mpe biso na biso na Tshisekedi, bakonza biso nyonso. Pour quel résultat? Oyo bakozwa décision yango, biso tokosubir. Olia kosala politique ya kosubir, mpo na nini bokokaki kos'aligner te? Ou bien bobandi kaka maponomi, bos'aligner. Lelo maître Magloire, leki na nga Cédric, que je connais depuis des années, bobimi badéputé, bobandi kobunda avec baqualité moko plus officielle ezopermettre bino ya kofaire entendre voix na bino pour que président bino. Bokobunda bien soki bokei na baélection moko ya malamu. Soki okei na baélection moko oyo ezali biaisé, oyo ezali crédible te, bokobunda na bino kuna, vous n'aurez même pas l'état de bien travailler. Alors c'est pourquoi nous, nous voulons que soki tokokende na baélection, mpe eza baélection oyo ezali crédible. Jusque là, la crédibilité ya baélection ezali nanu hypothéquée, sinon hypothétique. Alors nous voulons que les élections soient réellement crédibles, véritablement crédibles. C'est dans ce sens que nous, nous sommes respectueux ya baprincipe, que kolier problème ya État na individu, ce n'est pas ça le problème. Nous voulons que la situation, soki ekobonga, ebonga dans son ensemble et non aller trop vite en besogne et après nous allons commencer à pleurer. Parce que nous avons connu les élections ici dans notre pays. Nous avons connu les élections en 2011. Aujourd'hui, les résultats, c'est quoi par rapport à ces élections? Est-ce que le gouvernement a travaillé comme il fallait ou bien le gouvernement a travaillé oyo babenga yango ya bagizobazoba, wala bagizobazoba? Bokoti awa boye, ba après heure moko boza bloqué, il faut oluka korecourir na x ti toye ekoma ke non, ekomi bagouvernement d'union nationale. Pourquoi ça? Pourquoi kopermettre te que non, tokende baélection moko ezali crédible? Na cadre ya crédibilité là, oyo bakogagner baélection bazala objet ya bacontestation ya mokie et puis bayebana kotravailler comme étant bango nde bagagner, bayebana koconduire action na bango ntina suka po te bala kozwa résultat na kati ya mboka na biso, et non bondimi moto agagner ya ngulungulu kaka mbango mbango boke moko, parce que vous avez la soif de travailler, la soif soit de vous enrichir. Alors bokei mbangu mbangu, na katikati boza bloqué, bokomi kosenga ko non, voilà, nous avons besoin de deux opposants là-bas po baya awa, baya renforcer biso, et puis soki aye akoki te, nous avons encore besoin. Pourquoi pas tozala respectueux ya baprincipe? Parti, regroupement oyo politique ekogagner baélection, totikeli ye ta adirige mandat mobimba ti ekesila, totala qu'est-ce que akoya nango comme résultat. Sinon, on va commencer à trafiquer des choses, on ne saura pas évoluer. C'est pourquoi la Démocratie chrétienne, tozolinga que non, baprincipe ezala respecté mpo tokende na baélection oyo ezali vraiment crédible. Soki élection ezali crédible te, toza convaincu te ke eza crédible baélection oyo, la Démocratie chrétienne ekokende na bakati ya élection oyo te. Maître Magloire, nazomona Dieu Makesela na Didier Chiko bandi kotambola tambola, bakosalaka nga signe. Biloko mpe ya elengi ere moko eumelaka te. Olingi olobaki ntango Eugène Diomi Ndongala azalaki kooccuper bafonction oyo aoccupa en tant qu'homme d'État, tout était rose. Ntango ye azalaki koleka baministre, tout ça nyonso ezalaki bien, ezalaki rose, c'est ça? Mwa kibi ezalaka ntango azalaka na, bon, tolobaka oyo ezali na bapériode ya bagouvernement oyo tozali na yango. Ntango azalaka ministre des Mines, j'espère que c'était parmi les bons ministres. Il a travaillé vraiment mpona komeka kostabiliser secteur minier ya mboka na biso. À l'époque, j'étais toujours son collaborateur quand il était aux Mines, mais je vous rassure que il avait fait de très bon, un bon travail oyo ke non, lelo oyo soki bozwi, bomeki boévaluer réellement par rapport ya période oyo asalaka ya mwa mokusi wana kuna, j'espère que ocomprendre, parce que c'était un homme oyo azalaki na rigueur makasi par rapport ya gestion ya secteur minier. Oyebi, eza secteur moko, soki boza na ministre moko aza na rigueur makasi te, il y aura de n'importe quoi. Mais il a été parmi les ministres, sinon le seul ministre oyo na bagouvernement ya régime Kabila atravailla na ndenge moko ya malamu, na ndenge moko ya kiautorité, et asala makambo malamu na niveau ya ministère ya mine. Et puis soki olingi osala baenquête, kende na ministère des Mines, na secrétariat général na bango, c'est là où il y a l'administration. Sonde baagent, tuna bango: mais est ce que vous avez connu le ministre Diomi aux Mines? Comment était-il? Bakopesa yo rapport là, au moins ocomprendre. Mpo songa nayebisi yo, olobaki non, bon, wana aza mutu na yo, ozokosa. Mais kende tuna kaka baagent oyo ya CC kuna, bango nde baza mieux placé mpona kopesa batémoignage par rapport ya mwa temps moke oyo asalaki na ministère ya mine avant ke bayebana kosala oyo basalaki mpo ayebana kolonga. Maître Magloire, ntango ozoloba wana, sikoyo nazo réfléchir nabi bon, otala boye, Maître Magloire ye aza na boloko, maponomi eye, Eugène Diomi Ndongala aza libanda. Est ce que akoboya kokende na élection parce que bakanga Magloire, ou bien ye akokende pour ke nabundela Magloire? Il faut kotala eloko oyo ozokoluka, po so ozokende na cadre ya yo moko un individu. D'abord motuna nanga bien. Nayoki. Répondre. Yango nayebi te, nayebi sikoyo il faut kotala réellement eloko nini oyo ozali na cadre nini. Ozali na cadre ya parti politique oyo ezali structuré, oyo ezali na baprincipe na yango, to ozali na cadre ya yo moko un individu, tu te dis que non, voilà, moi je suis autonome et j'ai fait ma volonté. Mais soki ezali na cadre ya structure moko oyo ezali organisé neti la Démocratie chrétienne, je pense que aujourd'hui, moi en prison, honorable Jean Diomi Ndongala en liberté, et qu'il y a un cadre qui trace des principes sur liberté na ngai. Ozomona, le problème qui est là, c'est quoi? C'est accord ya Saint Sylvestre elobi ke non, tozokende na baélection, et puis baélection po ezala climat ezala apaisé, élection ezala na niveau ya transparence makasi, il faut bayebaka kolibérer badétenus emblématique. Ozomona banuance ezali wana. Il y a un accord qui trace le chemin, babi que non, il faut l'accord ezala respecté. Alors nous, nous crions au respect de cet accord là par rapport ya chapitre oyo esengi que non, balibérer badétenus emblématique. Mais soki ezali que non, na cadre moko ya cadre ya accord te, peut-être les partis allait lever d'autres options. Mais comme ezali na cadre ya accord, accord esengi que non, bayebana kobimisa bango, et les partis respectueux ya baprincipe toyebi que non, il faut nécessairement babimisa bango avant toyebana koévoluer. Tolingi tosukisa, Maître Magloire. L'option ya koboya koparticiper na élection ezali parti moto alevaki yango? Si oui, na cadre nini? Ou bien eza monsieur Eugène Diomi Ndongala en sa qualité du président nde alobi lokola nga bakangi nga, bino mpe bokende te? Non, l'honorable Eugène Diomi Ndongala azali président national ya Démocratie chrétienne, mais le parti ezali administré par son secrétaire général que je suis. Donc toute décision fait l'objet d'abord au préalable ya discussion na niveau ya bureau politique ya Démocratie chrétienne. Donc décision oyo ebimaki ezalaki résultat ya badiscussion na niveau ya bureau politique, parce que lelo soki tuna membre ya Démocratie chrétienne nyonso tu, otuni ye pourquoi bokei na baélection te, akopesa yo réponse oyo ngai nazopesa yo sur cette question. Contradiction entre les membres de la Démocratie chrétienne ezali te sur la question. C'est ça, c'est pour vous dire que non, c'est une question oyo ezalaki bien réfléchie au niveau de la Démocratie chrétienne, et puis une option levée, et puis même c'est nous qui avions même communiqué au président que non, voilà l'option que nous avions levée par rapport à ça, c'est ça. Ok, toza na suka, maître. Je rappelle que là tozoyamba mwana mboka Magloire Kasongo, azali secrétaire général ya parti cher à Eugène Diomi Ndongala. Un jour, Tshisekedi a invité biso na Genval. Ntango nazokita na Bruxelles, Démocratie chrétienne est représentée par son secrétaire général à l'époque. Ntango batuni nga, balobi ndenge nini ozomona Genval, ngai nalobi cangacanga te, nazomona misili, ngai ngai, pondu, bambisi na nyama na biloko ya libumu batie na kati. Nayebi te soki tokolia yango ndenge nini, batie kuna na fumbwa na pondu, donc nyonso. Balobi ndenge nini, nalobi bilongi ya bato nazomona yango clair te. Lelo ekóma lokola marchandise ya ngai. Tshisekedi azalaki na ngai, nalobi te, babenga yo parfait o Maître Magloire. Ya yo tour ya kolongo epai Diomi Ndongala eza mokolo nini? Bon, loin de là, hein. Au-delà de ça, nga nazali avocat, je travaille comme avocat. Eza te que non, je suis de profession limitée politique. Je suis avocat depuis tout ce temps et j'ai au moins 17, 18 ans de carrière en tant qu'avocat. Donc la politique, je le fais par conviction. Ezali eloko te ke nazolanda parce que olobi mpo nakima. Nayebi soki ke non. Na démocratie chrétienne nazali depuis. Tolingi oza mayele et puis oyebi, tu es intelligent, tu es encore jeune, c'est maintenant que tu dois faire quelque chose. Omoni Diomi wana, ye asi aokipa baposte, yo mpe okozala ata vice ministre na justice lokola oza avocat. Ah bon. Wana okopesa nanu raison ya ke nakóma nanu kuna comme ça, nabunda pour que Diomi abima, après babandi kopesa yo RTNC. Nalobi bien que non, biso toza juste sur les principes. Tozali bato oyo ya wayawaya te, soki kokeluka soki eloko nini te, loin de là. Nous, nous sommes respectés des principes. Tolingi ke no situation ezala un peu générale, ekende na ndenge moko ya bien, parce que omoni, aujourd'hui tozali baacteur politique, nous avons une responsabilité na avenir na biso, surtout mpona bana oyo toboti. Lobi baoyo bazoya kosala politique baluka bayeba réellement qu'est ce que nos parents ont fait de la politique. Alors il faudra pas que toyebana kodéformer la politique ya mboka na biso, ekoma politique ya libumu. Il faut ezala politique moko ya baconviction, politique moko ya bavaleur, ezali eloko ya bien. Mais pour l'instant je pense que non, tozali, nous voulons semer po permettre que bana baya korécolter oyo biso tokosemer lelo na politique. Aujourd'hui na regretter te ke lelo soki naboyi, nazangi kozala soki ministre, soki ndenge nini, mais mpona ke non tomeka kotracer babase moko ya malamu mpona mboka ekeye liboso. Omoni na États-Unis par exemple, omonaka na Amérique ezalaka, okomona bazwi chef de l'État, ata azali na bacompétence ya makasi mingi te, mais il va bien travailler. Pourquoi? Parce que système ezalaka déjà en place. Système nde ezokoaccompagne mokonzi akende na ndenge ya bien. Soki système ezali te, mokonzi akoti na kati ya pouvoir, il va s'embrouiller là-bas, il va s'embrouiller, et puis soki ameki kose ressaisir bien te, akwei na libulu. Nous voulons que non, na mboka na biso tozala na mwa système moko ezala bien établi, tozala na cycle moko ya bien ya alternance na pouvoir. Je pense que ezali eloko moko ya malamu. Lobi tokolonga na politique, baoyo bakoya baretrouve chemin ezali déjà bien tracé, mpe bakoévoluer na ndenge ya malamu. Tolinga te tosala politique ya baégoïste, politique ya libumu, nakende nazwa nalia. Alors là nous sommes en train de détruire, ezali eloko malamu te mpona avenir. Lelo Magloire Kasongo aza ya kolala, moto abeti oyo kaka loboko boye, alobi malamu nini, qualité nini ya Diomi Dongala yo oyebi? C'est un homme de valeur, l'homme de principe. Ce qu'il dit, il tient à le respecter. Et plus que ça. Oh, il a démontré ça à plusieurs reprises. Pendant kokota ba détail ebele ebele te, tozwi kaka par rapport même ya le vieux, le président Etienne Tshisekedi, alobaka ke no bato bakota na parlement te, mais lui il a dit nakokota te. Malgré tout atikala kokota te. Lelo akoti na boloko mpo atikala mpe kokota na kati ya parlement te. C'est ça l'homme. Donc il faut bavaleur, il faut respect ya principe, respect ya parole ezala na mutu, surtout pour un homme d'État. Ce que tu dis, tu dois le respecter, et non tu dis quelque chose, lobi nango oke ochanger. Pour le président caméra, je crois, ça c'est un élément. Toza na suka. Maître Kasongo Magloire, otali caméra wana, okos'adresser na nga te, os'adresser na bao bakolanda yo na Luozi, bao bazolanda yo na Matadi na Talatala Télévision, bao bazolanda yo na Mwanda, bao bazolanda yo na Kanyaruchinya mpe na Chilengi tya Budiki Misangi, nous sommes au Kasai Oriental, mpe bao bazolanda yo libanda mboka. Na omoni Démocratie chrétienne, parti na biso oyo ezali na président nango l'honorable Jean Diomi Ndongala, toboyi kokota na baélection, kopose bacandidature na biso, mpo tomoni ke non, oyo toyokanaki mpona bayebana kolibérer badétenu emblématique na niveau ya Saint Sylvestre esalami te. Oyo toyokanaki ke non, badétenu oyo bazali contraint en exil bayebana kozonga na mboka esalami te. Tomoni ke baélection ndenge ezali kose dessiner, ndenge ezali kos'annoncer na kati ya mboka na biso, ezali korespecter réellement esprit oyo esengaki tozala baélection crédible te. Na yango Démocratie chrétienne ezali parti ya liboso na kati ya RDC oyo élevé option ya koparticiper na baélection te soki bayebi kodécrisper climat politique te na ndenge chapitre 5 ya accord ya Saint Sylvestre esengaki. Na yango position ya Démocratie chrétienne ezali yango wana, bayebana kodécrisper mpo toyebana koévoluer malamu. La politique étant dynamique, mais nous considérons que pour nous le préalable, c'est d'abord la décrispation du climat politique ndenge chapitre 5 ya accord esengi. Soki basali yango, ekopermettre ke no mboka na biso eyeba kokende malamu, et puis tozwa baélection oyo tozali kozela biso ya malamu, oyo tobengi baélection oyo ezali apaisé. Oyo tolingi que non, soki élection esalami mpe bakokota na passation ya pouvoir ya malamu mpona mboka na biso eyebana kokende liboso. Merci beaucoup. C'était Maître Magloire Kassongo, aza secrétaire général ya Démocratie chrétienne. Démocratie chrétienne eza parti ya Jean Diomi Dongala oyo akangama. Maintenant, c'est la septième année oyo azali ya kokangama. Faut te rappeler aussi na opinion que biloko na ye ekangama kangama, ba compte bloqué, même place bureau na ye ezalaka bazwa yango. Donc bakangi yo kraka, sikoyo babandi kobeta yo fimbu. Eza compliqué. C'est ça la politique dans notre pays. Avec espoir que un jour makambo changer, mais problème, Maître alobi, la politique est dynamique, elle n'est pas statique. Lelo bao baza na pouvoir, lobi bakokóma na opposition. Sikoyo tokozala ndenge nini? Tokozala kaka baoyo bakoti, baoyo bake exil, baoyo bakoti, baoyo bakimi exil. Yango okende wapi? Bacombattants mpe batomboka libanda, okende kos'exiler na Namibie, obanda koteka makayabo. Eza heure moko mwa bien te. Merci, botikala branché. Ezalaka mosala falaki totunela bino mpona nini Démocratie chrétienne baboyi kose présenter. Merci. Merci.